Kiyeyo na ye lisusu. Manuela ayeli nini? Manuela ayeli. Manuela ayeli oloba sujet nini? Lelo Manuela akoyamba invité na ye. Po babi mikolo oyo na internet. Makambo ezolobama na, na internet mikolo affaire elamba kitenzi. Olali olamuki okuti video. Mutu nyonso soki lelo mikolo kaka soki ofungoli no kaka internet okuti kaka mutu nyonso akoma olobela elamba. Yango wana sikoyo faut koyambaka bakolo bilamba. Po eza na ba sapeur na ba sapeur bazali na ba, ba, ba sapeur ya ngwanzu pe bakoma. Alors faut koyambaka ba sapeur, koyambaka ba sapeur totuna na eloko nini ezoleka kati ya ba sapeur. Po tovanda tokomi su na kimia te na internet. Okolala olamuki na ba terrain na ba Paris. Okuta mutu moko bo alangwe na ye canette ya 2 euros. Abendani mwana coin na ye moko boye na matiti asali mwa video po mundele afacilita biso internet libanda. Okuti moto aosala direct ne mwana coin moko boye asombaki mwa mwa sandali ne moko to buti na ye mwa sapatu mwa elamba ne moko boye to ya kala abimisi kaka akomi na ye sapeur asali video na akomi sapeur alance défi na bana monde entier. Yango Manuela Kitoko aza wana ye azalaka kaka mpona kokundola ba vrai sapeur po ntango baolobaka Chine ezali veut dire pe original ezali. Ye le vrai sapeur na ba faux sapeur bazali. Alors Manuela Kitoko lelo azoyambela bino invité na ye. Talaka Manuela Kitoko jeune mama yango pe faut koyambaka ba jeune sapeur po naboyi kobanda nanu na ba mbiaka mais tobandi nanu na ba jeune po ba jeune nde makambo. Po balobi eza na Paris na kati ya Paris eza na jeune moko akangi masolo oyo nakoyambela bino lelo. Sapo de Palezi tomata tokita kombo wana nde moto ezobetama mikolo oyo na kati ya internet na generation ya ba jeune oyo azolata neti kindoki. Sapo de Palezi Manuela Kitoko yo esi nakoti en direct natindeli yo otindela nga invitation mpona koka koyamba yo okota tosola topanza teke. Sapo de Palezi le jeune sapeur sapeur moko ya bogar oyo soki akoti na feti oyo akangi YouTube akangi internet. Sapo de Palezi jeune moko azolata neti kindoki lelo fo toyeba sapo mbongo azwaka wapi ba forme azopaye azozwa wapi po ezolekela nga jeune boye jeune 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 sapo aza jeune tolobela bambiaka te tolobela jeune garçon sapo de Palezi le bogar tindela nga invitation na yamba o tomeka na okosola po sapo mikolo yo nde moto okangi internet yo nde moto okangi YouTube tout le monde azolobela sapo le Palezi mikolo eutaki koleka papa John ayambela ye bino ye me mikro ezoyokana te so ebanda koyoka te bato basengi basengi ke Manuela Kitoko bandela koyambela biso papa sapo le Palezi po mituna ezali. Namoni invité natindeli invitation naozelaka ondima demande na nga. Bonsoir, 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 bonsoir. Sapo de Palezi. Bonsoir. Jeune sapeur. Ah, jeune sapeur. Là, c'est bon. Bonsoir, hein? papa. Et Yorana? Oui, Nazoko Kitoko. Ah ouais. Si, si. Bonsoir, Sapo de Palezi. Bana monde entier, Baolanda biso. Ouais, ouais. Bosalaki en direct, bosalaki direct. Mikolo elekaki boyuta kosala direct te papa John, bato bayokaki yo bien te, po son ezalaki na problème ya son, bato basengi nayambela bango lisusu Sapo de Palezi. Jeune oyo azokanga akangi internet mikolo ezali yo, oyo akangi YouTube eza yo. Oyo aboyi asali mokili na ye, se présenter, bonjour, bonsoir, bambote esika ozali, bandeko baolanda yo, soki okoki kopresente. Ouais, ouais, bonsoir à tout le monde. Et puis bonsoir na yo moko Manuela Kitoko, ya palin ya biso moko ya John Sambi Léopard. Na wana olanda ngai na musika. Donc c'est bien moi Sapo de Palezi, fils céleste sur les fundi quoi. Donc voilà quoi. Manuela Kitoko donc ya biso ya palin. Naleli. Naleli. Sapo esali nga plaisir akoyamba yo. Nga nalingaka, nga nalingaka mingi mingi na soutenir eloko na omona ba jeune. Sapo oza jeune komono boza jeune. Sapo ozo donc oyo balobaka ke sapo de Palezi ozolata lokola kindoki. Batandi osombi. Sapo bato balinga batuna po mituna babe Manuela tunela biso sapo. Sapo osalaka to bambongo yango kaka nde congolais tomesana koloba bambongo ya kisi. Sapo osalaka to ndenge nini to basi bamesana kobokola bino ba saper. Ah, ah, oyo asuka na question hein. Namoni Chimène Kiala mwasi ya molai alanda biso. Donc Arnold le King na Limoges, somo trop. Ouais, en fait, question ya suka na question. Nga, moi je travaille, nayebi nde basimbaka kisi te, nayebi nde bayibaka te, nayebi mpe nde basinaka basi te. Donc voilà quoi. Donc naya na ndenge na ngai, na kibokasi te na ngai, na baforce na ngai, et puis mpo nazala oyo naza lelo. Donc eza kaka boulot, secret ya kaka moko. Donc voilà quoi. Ah, yo okendaka boulot mpo babi bajeune ya Paris, bagigolo, basi babokolaka bino. Babi sapo ndenge aza wana mpena, momi abokolaka esapo, momi moto asombelaka forme, sapo asalaka te. Donc yo ozoconfirme bana monde entier ke yo okendaka boulot ndenge John Sambi Lepa akendaka boulot. Ouais, nga mpena boulot, nga par boulot mpena gérer d'autres. Omoni monde ya forme oyo eza très très compliqué. Toye na milieu oyo, toyekuta bato bazali na kati ya masolo oyo, oza comprendre. Sikoyo ngai, ntango nayaki, il fallait napesa image mosusu mpo bato bacomprendre idéologie ke non, okopaye forme na mbongo ya mosala. Donc eza nango magie te, oza comprendre. Lelo basapeur ebele, soki baimage ebeba parce que déjà système eke, mama asombela ngai, ozomona mama asombela ngai yango. Basapeur ebele lelo baimage ebeba. Sikoyo ngai, sikoyo nalingaka kozala na bandi wana te, ozomona. Nalingaka ke non, même soki galère, donc na galère kaka, nasomba te eloko moko te ya 500 euro, mais eza na bapropre force na ngai, ozomona. Si si. Po lobi ekosimba pe te na boyo osala nga rappel ke ngai nasombelaka eloko boye, esopaka ti ah ata mo. Surtout biso basi, soki mwasi asombela oforme, mais mokolo bokobeba na obotolo biloko. Tant omona mikolo obunga, ozobunga na caméra, seke mwasi abotoli yo biloko. Ebi mwasi ngo osala nini? Abanda mpe bacamarade na ye, ocomprendre, avant ekende nano abandi mpe amasa na ye. Kutu nasalaka, nazongisaka boye. Sikoyo ata yo moko, babiso mpena boye, jeune makasi boye, petit moko ayaki ngam na créela ye boye, mais ça sert à rien. Tala na jeune, mais parmi bambiaka, ozo comprendre. Sikoyo so naye na baje wana mebebiti. Donc nga mpona pesa image mosusu, ozomona. Donc mpona pesa image mosusu, donc image oyo napesaka palin, car, permis de conduire, mosala CDI, donc sans stress. Ah, bana monde entier, au sapo de Palaisie, les jeunes sapeurs oyo azodokisa mibange, oyo azoningisa Paris, sapo de Palaisie. Sapo, na minute oyo tozosala no émission, obeteli biso pièce ni eloko nini olati na minute oyo? Te, mais oyo bamoskino te. Nga na se baza na nga awa na bamoskino nena boye, naza tout ya Moskino. Eza 2020 oyo, catalogue yango 2020 ngo. Fo marche aboya po mise ekoma ke ayini elo moko ya kaleleka, aye embrouye bato, ozo comprendre. Siko nga alinga bambrouillema te, comme dit John Sambi taba nasalaki, nalinga yango te. Nga nayaka mpena vérité polele polele. Sikoyo comme Moschino mpe afacilita biso, ekoma tosombi forme kwa mpe to catalogue mpo elakisa vraiment ke non, année osombaki bor yango. Eza hop, moni bouson alati yango oyo, ozomona. Oh, connexion ya 2000 combien? Oyo eza 19 20 yango oyo, omona. 2020. 2019 2020. Sapo de Palaisie. Donc tokendaka nango boyebi kaka mpo loyo depuis comment. Non, après Moskino ana dépôt te, à part na Italie. So nga mpe Italie nayebi te, nasuka kaka na Faubourg Saint Honoré. Donc voilà quoi. Mais Sapo de Palaisie, okoki kotelema mwana moto, otala eloko oyo obeti pota ya mosusu mpe eza yango to namoni na catalogue. Te, yango oyo, yango oyo bato bayebi. Ah, tala le kati euta polo nango yeyo. Ah, una omona bien te, la polo yango. Tala pantalon kutu ya cuir ya Moskino, ozomona. Donc ndenge otelemi, tozosala émission, otelemi na mobimba na yo Moschino. Mobimba Moschino. Likolo ti na se. Mobimba Moschino, likolo ti na se, parce que discoret embrouillé kota mwa trop, ozo comprendre. Yango mpena navanda na Moschino, nayebi ke Moschino ne avandi boye, c'est bon quoi, po discoret embrouillé kota mwa trop. Evandi bien te. Zela, c'est bon, c'est bon. Donc sapo de Palaisie. Si, Nga si. azali na motuna moko boye. Nga aza na nga saper te, mwana koli bakoto oyo. Donc nalataka nyonso. Mikolo oyo 2020 oyo tozomona ba video ezo circuler ya bino ba sapeur. Lelo lelo olali olamuki okuti sapeur moko boye bor ezanga kombo toyebi ye te mais aleki asali makelele. Nauti komona video moko ezo circuler awa na internet. Zela na na tuna nge eloko moko explique nge eloko. Nazalaka soki na bandi te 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 te. Bonga mona tila bino sikoyo ndule eh? Allez toleka. Ma, soit, un, un, ma, soit, toke. Simba, ma, tobina. Zela papa nazoya bolimbisi po bandeko na nga babengi nga baexplike nga ke naomonana bien te kamera ezomonana bien te. Nayebi te bandeko boolanda nga bozomona nga bien motu eza ya kokatana soki ndenge nini. Eza kokatana mwa ndambo. Boye bien? Te fo ozonga mwa nsima. Tala bato ozomona nga fo nazonga nsima. Ozonga mwa nga naomimona bien bandeko babengi nga bakomeli nga ke ozomonana bien te. Là là omonani. Là oza omonana juste. Boye c'est bon? Nazomonana bien? Boye c'est bon, mais nga na omimona nga moko ke na mikati na donc naomona. En fait, omonana yo mais sauf que eyeka te mwa ndambo omonana. Omonana. Nakomona ndenge ndenge omona s'il te plaît. Po nga mona omimona bien te na omona naza kokata na. Donc naomonaka monoko na ngai emo. Boye bien naomona na boye. Ah, c'est bon, j'ai eza bien. Ok. Tokos. Tosukaki wapi? Ba district nga mwanda mbolimbisi. Ndeka na uti koloba. Kolala kolamuka ofungola internet boye, okuti mutu moko boye, bato bakomi kosala sala ba ba ba, ba indirect po na ba vrai sapeur, na ba faux sapeur, toyeba te nani vrai nani nani faux. Omonaka ba terrain boye surtout na Paris, omona na Paris boye na ba terrain nde ba terrain etomboki boye. Omona mutu moko boye na coin na mwa canette na 2 euros, asimbi mwa caméra aza azwi mwa wifi aza azwi connexion. Akomi kolobela forme, akomi kotake tout le monde. Sikoyo monde yango ya forme mpona moto azala sapeur esengaka nini? Ah, il y a eu question, il y a souvent la question, mais eh. Bon, moi, quoi, sapeur, eza nini? D'ailleurs, quoi, sapeur, eza ki non, faut da obotama na sapeur. On comprend? Faut nanu obotama sapeur. Et puis, lelo comment que tout le monde akoloba na ye, tout le monde akoloba na ye, et tout le monde akofinga na ye parce que voilà quoi, tona mboka moko boye, mutu to asala oyo alinga asala. Mais des fois ezala ndeni, ntango yo osala vidéo, osala vidéo, ozofinga, mais ne crois pas que bato baza bazoba. Parce que mutu mosusu aolanda yo, parce que bon, nakoloba ndeni, ata mosusu neveu na yo, cousin na yo, camarade na yo, makambo yango mpe ya forme, ayebi ndenge te. Okomprendre? Makambo mpe ya forme ayebi yango te. Alandi mpe akumisi yo mpe atie ba j'aime tout ça. Mais na mutu ayebi makambo ya forme, ntango aotala ndenge oloba, atali elingeli, atali bilamba olati, atali ane, bango bamoni ke tala oyo tintin toro. Ozo comprendre? Donc voilà, nga mpe namona bato ebele omonaki non, alati na ye babilamba na ye ya kala, ata mpe makelele ebele. Ozo comprendre? Ata makelele ebele mpenza ke ndeti ye aleki batutu. Mais ce que nga tona otala nayebi ke lamba oyo eza ya kala. En plus, eza magasin te. Ozo comprendre eloko yango? Mais baza ebele. Eza magasin te. Eza magasin, eza ba yors, ozo comprendre? Eza ba yors, tout ça, voilà. Otala obi ah oyo ambui. Ambouye bato. Ozo comprendre? Mais omoni na mbanga danger, parce que yo mpe oza na esprit mpe te, olobaki eh moto aza chaud eh. Ye siko osala po intimide yo. Mais na moto ebaka ma forme, ntango otali kaka bia babiloko alati oyo ya 2015, ah ya 2016, ah ya 4 ans passé, yango te. Ozo Mais comprendre? bongo sikoyo soki moto atelemi makasi neti ba video mosusu omona moto aye alobi agangi alobi ebele ebele mais kotala bio omona mpe collection ya 2012 mais aye alobi aleki bato ezalaka mpe na monde na bino. Si c'est makasi ezali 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 bakosa leki eza ebele eza ebele. Ozo comprendre? Eza ebele sikoyo yango eza kino ba vrai sapeur nde bayebaka kino oyo eza ya ne boye ya ne boye. Sikoyo ntango mosusu yo oyebi na yo te, omoni kaka moto alati atia makelele et puis voilà quoi. Mais biso toyebaka ke na oyo eza ya kala, ozo comprendre? Donc ah, oyo tente tolande te, ah oyo ah tente tolande te. Abi mpo basaper babaka moko boye, saper apiaka image, image moko boye, omona en vrai ane bongo te. O comprendre? Donc tous les sapeurs baza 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 mbongo, basaper tout babata mbongo, ils ont tout. Mais na temps normal boye, apata ta permis compliqué. Ozo comprendre? Soki olandeli, mwasi alisaka ye, ozo comprendre? Soki otali su bien, atravaya na ye te, ozo comprendre? Atravaya te. Soki olandeli mwaka babila mbongo, eza ya basystème, eza yango ya badépôt, eza yango ya bayors, eza yango ya bachine, donc babambri, ozo comprendre? Yango des fois ntango totalaka, otali kaka moseki, obi ah, makambo soki Chimene etalaki sapeuse anga take bayuma ebele, me yebika. Ah, Chimene atelemaka makasi parmi ya basi ebele na internet. Chimene atelemaka makasi, Chimene alataka ya solo. Si, ya si. Akotaka libala. Atelemaka bien, atelemaka bien. Namona tobabi na Facebook, namona atelemaka bien, c'est bien. Mais siko na nga tuna, neti nga boye, nakolala na lamuki le mosusu, na asombaki mwa bord na nga, mwa sandale na nga Gucci na mwa elamba na nga moko bo ensemble moko ya kombo tellement po caméra, caméra esalisa bato ebele buzoba. Si si. Moi devant caméra, devant direct, nakomi saper. Nakobela mpe nakomi saper. Si si, oyo na droite, mais ntango bato baotala osikoyo, bamonaki ah, ya abandi liboma. Oyo na droite osala to olingi osala, mais ntango moto atakaki, mais tout ça mpona Gucci ekolangwisa yo, omoni Gucci ekolangwisa yo. Mais le problème, c'est quoi? Mutu mosusu aotala yo, aokumisa mpo kaka bwa bakopini, ozomona to bwa bakope, bwa bamasta, aopu yo aoti wana erreur. Mais na vrai boule mpena, yo omona menake e makambo eza pasi, e ça pasombi déjà wati okento motema mabe. Ok, nga na souffra ntongo makati mpona lamuka ta degré. Sapo le palezi, sapo le palezi, naleli sapo na ngai. Natuna, oyebi makambo monde oyo okoti? Allo, namoni connexion ebloqué, nayebi te soki mpa na nga to pa sapo le palezi. Sapo de palezi, connexion ebloqué. Allo, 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 sapo de palezi, connexion ebimi. Makambo ya kisaper oyo, pasi na yo. Oyo oza menuisier, kende na boulot na bino ya bato ya mabaya. Oyo otongaka, kende kotonga. Yo oyo oyo mokumbi bwatu, sala mosala ya lamba, eza propreté. Mais eza na bato mosusu oyo okende sapo lepala ezi alobi ke forme fo ozala nango ya makila. Eya na motu mosusu abongamaka kitoko kaka dimanche, mokolo ya eyenga, alati kitoko, bomoni ye. Mais na semaine boye, okuti yo regretter. Basaper ya dimanche mpe baza. Nazongisa sapo de palezi. Sapo aute. Ma désolé, bambrima bato babenga-benganga boye ndeni na direct, baomona ngai ti ah. Danger, bajaloux bazalaka kaka boye, bajaloux. Na direct baobenga-benga boye. Na minute oyo oza na kati ya direct, papa na ngai, nde na oloba babi saper, mpo eza basaper mosusu toyebaka kala, motu mpo alata bien aozela kaka ti dimanche mpo alata bien. Sapo de palezi, tokobimelo mpe boye brusque lundi, nakuti yo propre na forme na nzoto. Nga mpena bato oye bayebi nga, nakendaka boulot yango, oke feti o toke boulot. Ah, connexion, bato botika kobenga sapo de palezi, aza na kati ya direct. Bozele asilisa, après bokontinue kobenga ye. Na minute oyo aza na émission. Allo, ozolanda nga, papa? Nalandi wawa. Eza na basaper ebele, babengaka bango basaper ya dimanche. Ya betaka kaka forme dimanche, mokolo eyenga. Mais na semaine, bokobimele boye na embuscade, okuti ye mawa trop, alati bambala na nzoto. Yo sikoyo, le premier ti le 30, mosu akutani na sapo, akutaka moshino. Osepela te. Sikoyo en fait, nga sikoyo na temps normal nazala mingi na badisquared na vie de tous les jours. Nata mingi disquared parce que disquared en fait, ouais, parce que en fait disquared comme akota bambouye mwa trop, nata yango suki genre na basortie, nata yango suki te. Kuma mpena ndeti kaka kele oke na boulot, nata badisquared nanga, nake nanga boulot. Donc yo na vie normale, na kato na te, yo na vie normale olataka disquarette na semaine. Ata disquarette na semaine, ouais. Mais nga manolaki kitoko navandelaka internet na omona moni bavideo ya basa mpo nga nayebi kodifferencie bino te mpo bino na bino basaper mpo wana ya mosala na nga te, mais nalandi kaka naolanda selo maloba bato oyo. Nga saper namoni saper moko azoganga, azolobela badisquarette 2012, 2013, bacollection ba 2015, bacollection moko ya kala, mais ye azogangela yango forme, aleki bato na kati ya Paris. Ouais, so bon, donc c'est que na comprendre te, ozo comprendre, yo na fait comprendre yo so déjà elamba kala balobela yango te. Ozomona lelo elamba nalati eza ya 19, 20, ozomona. Donc so tokoti 2021, nolobela yango su te, ekomi nango bilomo normal. Ozomona là, so nalobela yango, c'est parce que towana na 2020 eza na banorme, eza banorme, ouais. Sikoyo soki tokoti 2021, tikitan tikitan, tobosani histoire, ozomona. Oui, mais soki tosaper mosusu alobela bilamba kala, teke na comprendre te. Et puis ayebaki bato batalaka biso ba bazoba te, oyo bayebi ma forme basekaka ye. Donc c'est ça quoi. Mais ça peut pas lezi babi saper babi makaka mokolo akufaka na mbuma na ye na monoko. Sapo de Palesi nde toosolola, okolakisa biso na bapièces nini yo oza nango, bato batala bamona, mpo tomoni na nzoto moshino. Okolakisa biso de lamba le plus cher oyo asapo aza nango, oyo aza nango na kati ya armoire na ye, na placard na ye? Tonga nalingaki fo tobanda nano na bilamba na oyo nakenda mosala ti. Abilamba mosala, eh? Oyo bato bazobelela, baosalela yango bandirect, badisquarette. Peut-être dans l'action, non. Mpo balobi kozanga koyeba eza liwa ndambo. Babila mosala ngo. Yo yo kogangela elamba moko songolo, mais mutu mosusu akendaka nango neti sapo lepalezi disquarette, ye eza bilamba ne ya tous les jours. Omoni par exemple, omoni oyo, pardon, oyo eza Moschino 2015. Omoni 2015. Eloko matata. 2015, omoni tampon nango, yango oyo 2015. Ye mpe akoma na ya boulot, natango su te 2015. Ah. Na pantalon, ouais, ekoma na yo ya boulot. Yo okendaka nango boulot? O mosala, boulot, ye na tie na catégorie. Oloba bien. Te, nasola vérité, bato bayebi nga, bayebi ke nasola vérité, nga kosala te. Oyo mpena boulot, Moschino 2015 na bazero mpe moto nango mpe te, boulot. Zela, zela. Sapo de Palesi, jeune sapeur. Omoi manteau oyo na to ifala matanga, ekoma ya boulot. Ah, sapo akande. Yango. Ah, disquarette ko. Ouais, yango. Yango omoni eza na bato, caméra, caméra ebomisaka, caméra mpe etombolaka. Yo ya osala makelele ebelebele, olobela disquarette, mais eza na bato mosusu disquarette bakendaka nango baboulot, biloko ya basemaine. Ah. Omoni mosusu oyo boulot. Ah, sapo de Palesi, sapo ba biloko oyo sikoyo combien boye? Oyo bacollection nakoma ngo- ozolakisa wana eza combien? Oyo ya collection, je crois ya 2018, eza 2018, avant Moschino akanga, et non, avant Discord akanga magasin, oyoka. Ah bon? Ouais, eza collection ya 2018, avant Moschino, non, Discord, Moschino to de Moschino, avant Discord akanga magasin, po Discord akanga magasin ela suti na Paris. Oh. Eh, magasin Discord na Paris. Akoma wapi? Akanga yango parce que baclient basombaka te. Ah. Basombaka Chine te. aboma marché, eh. Chine aboma marché. Chine eku te, yorsi Chine aboma marché na bapantalon na bat-shirt. Oza comprendre? Sikoyo le problème, c'est quoi? Baya ya mingi bazala nde nini, soki Discord atandi ye, apréféraka omona azeli na ye ntango tokota basolde, azeli na ye ntango ezonga Italie, après ekoti na Yours, après akende na Yours ya site ya baitalien. Mais par contre, Moschino na Yours azalaka te, soko raté ngo, Donc raté ngo. Collection oyo olati na nzoto, soki nabeti yango na Yox, na okuta yango te? Te, aza te. D'ailleurs kaka tobeti Moschino na Yours, bato bavérifie, Moschino aza te. Donc Ah bon? Aya te, vérifie yango, omona, opesanga raison. Moschino na Yorks aza te. Donc oyo ya 2018, avant Moschino, non, avant Discord akanga magasin na ye po ezalaka suti na Paris. Etikalaka moko ya moke na Lafayette, mais bato bakenda mpe trop te po eza moke, ya pas grand chose. Parce que bato yango balingaka bakosomba Discord te. Akomi azeli na ye, ntango tokota solde, azeli ne susu mwa un an moko boye, après ba ake dongo na Yorks. Donc voilà. Ntango akosomba na Yox, aye na internet, mpo na Yox ezalaka na facture. Te, yala eyeba facture. Papier moko monene ya Yox, epesaka papier moko monene. Ape ane facture, mais omona ntango mosusu blouson moko ya 2000 neti oyo yaka 2500 euros. Ozo comprendre? Mais na Yox etekama mpe na Yox, bato basomba na Yox, etekama na ba 700 euros, 800 euros. Ozo comprendre? Imagine, eloko osomi na 2500 euros, mais motu bake somba yango 800 euros, imagine. Mais ata sombi 800, aza kaka sapeur, non? Bokontaka bango te, bato ya bongo? Tokonte bango, baza basapeur, mais un vrai sapeur faut beta na temps normal. Ozomona temps normal kino batie boye pa osombi mbala moko. Ozo comprendre? Batandi, tosombi. Tolongoli, voilà. Donc c'est ça. Mais soki okomi kozela, zela, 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 la ekomi obeba, donc okoma mbuyere. Donc voilà, to mpo nazonga na biloko na ya cher, ndenge nalaka elongo vite fait, pardon. Kende. Nga naza na mpo na yo, lakisa biso tomona, mpo bato babayebisa mpo biloko aolakisa emonana bien te. Oyo susu Discored. Emonana bien te. Moni osu Discored. Ye toza na pantalon na ye mpe. Moni Discored oyo mpe kuma na babiloko bajournée, hein, babulo banini. Donc voilà. Oyo nyonso kaka boulot. Eh, boulot, boulot. Nata yango te na bafeti, nalata Discored te. Zela. Oh. Oh, ni voilà. Ah, yaka tala manteau oyo ete omona yango. Naomona yango kita. Zela. Otangi tande, babeta ye, tande babeta ye, babeta ye lokola jupe na se. Yane trop molai. Ozomona? Kitoko makasi, kitoko makasi. Oyo mpe bon, akoma ne ya babulo. Mais siko genre Discored yango, namonaki yango, ndeko moko boye na internet aolobela yango, azogangela yango, azobelela Paris mobimba, moto akoolata elamba lokwa ye wana aza te. Eloko oyo, elamba oyo, namoni yango, namoneli yango bavideo na internet. Moto akomona yango lelo, bavideo mona. Internet yango oyo. Moto abeleli yango fort, yo okendaka nango boulot. Te, oyo fille Céleste. Donc nga ma forme, moto mekunga ozwa bakaro, nga bamekanga te. Donc bayebi bango tu, bayebi. Sakola ngai, natuna eloko moko boye, mpo balobi eloko nyonso ezalaka na fondation nango, na mosisa nango. Mutu jamais alali alamuki ka ndenge olobi, olali olamuki, nakomi sapeur, non. Sapo, idée ya ki ya forme nani? Apo mutu na mutu azalaka na idéologie na ye. Mo neti nga boye, naza na idole na nga, nalela Beyoncé, kibo mwasi na ye, façon na ye. Donc naza mpe fanatique ya Beyoncé. Mutu nyonso ndenge azalaka na vie, ezala bastar na biso ya minene, tomona bastar na biso ya minene, biso tolandaka bango, tokumisaka bango. Mais omoni star ya monene ya Congo, mais ye mpe azalaka enviaka Michael Jackson. Son âme repose en paix. Donc Sapo de Palezi, nani apesa yo elengi ya forme mpo lelo koma sapeur? Te, bon, elengi ya forme, c'est trop dire, mpo nabotama sapeur. Mais motu oyo sikoyo nde apesanga, komona koloba, goût ya odépenser mbongo, et c'est mon grand frère Ziko Pali, que je salue. Donc ye mpena moto apesaki ndoki ya forme. Ziko Pali, ye mpena moto apesaki ndoki ya forme mpena, ayebisanga fazi kende. Donc yango moni mpena na nayebisi yo, Ziko Pali. Sap eza ya famille, donc sap eza ya famille. Nayebi te, Ziko Pali, mama forme abebisa vie na ngai, ayebi yango. Kotango famille gaza ngai, ole bagazaka ye, bagazaka ngai. Ok, Ziko Pali. Moto wana nalingi obongisa, Sapo abebisa vie na yo te. Omoni, sap eza propreté, propreté eza, omoni, Nzambe mo Yesu, grand sapeur ezalaka Yesu. Yesu abeta basandala mystique. Donc propreté ezalaka bien, propreté bien. Papa oyo bayemba ngo, nasepelaka na nzembo na bino sapeur. Donc bien coiffé, bien nini, bien parfumé. Donc omoni, soin ezalaka bien. Ouais, on a raison. So na babisa vie na ma forme, na quel sens? Moi to na bandi kobeta forme. Comprendre? Nandimi te ke lelo naokende magasin na dépenser 5000 euros. Forme yaka 5000 euros te. Forme ya ba ba catégorie ebele. Sikoyo lobi mpe koma navandi mpena opi na 5000 euros, okati 5000 euros ba. Nezo comprendre eloko yango. Folie yango. Ozomona? Donc yona mm. Non, abisa bina na mamba forme na sens wana ke na la susu na la limite te. So namoni eloko wana sepeli nango, boum, je me contrôle pas. Or qu'avant, na bande ko se contrôler. Ozomona? Donc na ce sens, na sens wana nalobi ke non. Koma liboma na forme. Voilà. Donc mbongo so eye, batandi mokusamba mosomba. Tala nzela na sa yo na so pièce mwana non, ah oui, pièce o, oui, pantalon yango, ouais, pantalon yango wana, oui, pièce o 2020. Apiesa oyebi ozobimisa na ye biso sapo. Félicitation, oza na bagoût, oza na bachoix, bapièce ya mystique ozobimisa ya kitoko. Sikoyo moi, sikoyo pièce oyo, ndusu kisema ayebi yango. Ndusu kisema, pièce oyo ayebi yango. Moni pièce oyo eza 2020 2021 ya été. Moni oyo eza été na basapeurs tout. Moni na basapeurs tout, nabi tout sans exception, moto asomba elamba liboso na nga aza te. Elamba oyo? Te, elamba oyo kaka te, elamba. Ah, ok. Nabi basapeurs tout. Elamba oyo nasombi yango na janvier. Moi na janvier, ntango batie solde, ntango basolde, batie banouvelle collection, nayemba moko ba nazwa veste oyo ana pantalon na ezela pantalon yango oyo. En tout cas Ozomona? kitoko Oyo makasi. Oui, oyo eza, ata oyo catalogue yango, zela yamona yango 2020. Si si. Donc oyo eza ya été, été nasomba yango na janvier. Depuis nasomba yango, pièce oyo, liboso ya basapeurs nyonso ya mokili mobimba. Ah. Oui, nazomba mazolo basapeurs to mokili mobimba. Nakoyebi te, yo ozoloba liboso ya caméra, boso na bimiseli yo motu asomba yango avant yo ntango mosusu. Te, a nango te, mais c'est simple, so ena fartir nango totali date, eza simple, eya poko mitin. Moni maneke ye yo ala ntango. Sapole epa levi. One mpo na basapeurs nyonso ya monde entier, monde entier, moto asomba bilamba liboso na nga aza te. Soki aza na, soki aza bilamba oyo natumbi yango nyonso, natiki mamba forme abima, aza te. Ezala na Yohji, ezala na Issey Miyake, ezala na Versace, ezala soki na Dsquared, na basapeurs tout bamura bilamba wana tout, moto asomba liboso na nga aza te. Lelo bango tu wana bato oyo basolde, omona motu mwa basombasomba te, mais na basolde po basolde na bango déjà. Omona motu moko asombi 3 blouson, 2 blouson, obete maboko. Eza basystème, magasin na babukaki déjà. Magasin babuke depuis kala, bana besi magasin ti ozo comprendre, bala babuke depuis kala solde. Sikoyo zero koma comprendre makambo te, zero andima bindimela. Ok, ngai andima bindimela te na mokuwa mona forme, ozomona? Donc nga soki okosombela omo ya 10 000 euros, soki eza yango na fartire te, eza yango ya trucage, na ondima yango te. Kasi tosololaka taba na saki te nde elobi John Sambi, taba na saki te. Ntango yo ozolobela elamba, nasombi eloko ya 10 000 euros, fartire eza te, automatique eza Chine. Mosusu mpe ekozala Chine te, pas forcément. Mosusu eza ke non, eza ya système. Que veut dire système? Ya mingi na bato ya Italie, naozala ndenge nini na motu moko na Italie, ocomprendre? Asola ata mosusu na bato moko boye ya magasin moko boye quelconque, oza comprendre? Nga nakobenge ah, via ndeni ko, ah, namoni bord moko boye na Issey Miyake. Ye omona obeta machine ke ah, zela na tuna masa na nga moko boye ataba na Issey Miyake, oza comprendre? Tota ya ya pièce boye, tai boye ya ezali masa ne wana asala nini? Ayibeli yongo, ayibeli yongo. Okoyiba. Ayibi, oui, po yeba pièce oyo eza enregistré te, baenregistre yango te. Osomona prix normal te, osomona ndenge mayuya na ndenge nsima-nsima. Eza yango original, mais eza tosu eloko moko yaki 10 000 euros. Basombaka bongo, bazalaka makelele. Ouais, bazala makelele. Namonaka mona bona sekasekaka bango bayuma batintin batoka pampamba, basekasekaka bango parce que bika batintin bayuma banini bakobeta forme ata normale te. Namona mona bango wana ti nasekaka bango fort. Sapo le palezi. Donc c'est ça quoi. Mais bon, forme mutu akoloba ma forme, mais eza kaka ke faut betona temps normal, ozo comprendre? Parce que nga mingi namona wana bavie ebele, bamasa ebele, oteka kobika ah poko amasa na nga, mais ah aventurier ambuya aza mbuyere, ozomona? Oteka avie ah poko avie na nga, mais ah embrouillère, ozo comprendre? Eloko te. Si si, donc so tocomprendre bien, Sapo de Palezi, donc eza te lokwa basaper liyebo, donc place awuti boyebi te. Donc Sapo, soki eza na bato oyo po komba Sapo de Palezi ezotangama, ezoyokana, tozomona baémission na baYouTube, na baFacebook, partout, na baInstagram, tozoyoka nkombo ya Sapo de Palezi. Mpo na bato oyo balingi oyo bata tembe bazalaka toujours, mpo tokobanda obeta, tosala en direct, olobi ke wi, nga Sapo nabotama saper patati patata, mais biographie eza na bamwa, mpo baarchive fo ezalaka. Ntango babengi mutu saper, mpo mwa baarchive ezalaka, tokomona baarchive mo wapi? Nga archive na nga ndenge na banda koévolue. Ezoconfirme mpo ozapela mosusu Sapo abandi na esapele mosusu na 2017, na 2018. Te, nga mpena na banda mpena kala, oza comprendre? Na banda mpena kala, nayebisi yo, parce que à l'époque, je me rappelle, na bandaka kotraîner na Zikopale mpo na nda kotanga yanga étudiant. Naotraînaka na Zikopale à l'époque, je me rappelle, naotraîner na Zikopale. Et puis na 2014 nakomi kokanga na bamaster, toyaki même idéologie ya forme, tolingi ye forme, bamaster génération na ngai ya tokomi kokangana. Les vêtements d'abord, hein? Ouais, on va dire ça comme ça, tokomi kokangana. Et puis je crois na 2016, si je me trompe pas, John aye bokodenga, John Sambia aye bokodenga eke ya ndenge eza boye, tocréer bord. Ah, bord nde nini? Biso tobetaka, mais toyeba saper en coulisse, omona? Ezalaka mo tobina ya master, mais so boza wana fo totano molungi salaire. C'est-à-dire ntango John Samba ye ani idéologie na ye yaya tocréer bord, après tocréer mpe bord les vêtements d'abord. Et puis na ndenge mpe eyaki komarche mpe te na bayaya, omona? Donc yango esengeli sikoyo ke non, vi comme ndenge tokabwani na bana mai, ça parlait beaucoup. Maintenant il fallait nalakisa mokili bato de quoi j'étais capable, donc na convaincre bato, ozo comprendre? Donc toko mpona convaincre bino sikoyo, nakoya na il faut na kibosolo, na sens ke non, ntango okie neti pièce oyo, oke ovérifie, omoni eza pena yango, ozomona? Nakolinga te na pièce moko boye, après koma nde toke na magasin, pièce yango bayebi yango te, ya soni. Ezalaka mpe, ezalaka mpe. Po ezalaka, oui, moto aki asombi copie, mais copie ngo na magasin bayebi yango te. Oui, po kaka ya Moschino, mais yango copie eza yango yango te, ozomona? Nga namonaka ebele, même ya de beaucoup de gens, omona ati t-shirt ya Moschino, t-shirt ya Moschino, mais nga nayebaka ke non, t-shirt oyo ya Moschino oyo eza ya Ngwanzu, nayebaka na nga, mais yo oyeba te ke nga nayebi ke eza ya Ngwanzu, mpo nayebi na badete mo na kati wana ekozala pareil, mais naoyebaka eza ya Ngwanzu. Naoyeba, nga naoyeba, mais yo to so oyeba te, omonaka ah même t-shirt, mais nga naoyebaka eza ya Ngwanzu, ozomona? Donc bati kuna convoque mokili, et puis lelo mpe napesa makambo mokili mpe ndima. Donc voilà quoi. Ata baboko ndima, bakondima na nko, mpo miso bakosa yango te, miso ezomona. Te, bandima na bango, omoni na écran moto akoboya na ye, me na motema mpena jwana asuspect. Donc aokima kutu baproblème na nga olinga te, omoni? Baza aokima baproblème na nga olinga te, mpo yebi ke tuna tumbe na pula jo oyo ta jo moto ane awa, jo moto ane awa ni toyeba na baguerre ya Moschino, nakimisa Moschino, asomba asu te, mpo nayebisaki ye tu aosomba na osomba yango. Ocomprendre? Asomba su bilamba te, akoma kobanga, ozomona? Donc imagine, nakimisi mutu magasin. Donc pour te dire que non, bato babangaka kozala na affaire na nga, mpo oyebi ke non, fils céleste trop puissant. Mais yo ozoko kotanga kombo te, Cyril Lekin. Ata bakao, ata bana bete bakao, na gumba ye, na gumba ye, na gumba ye, ata sokoli akolata nini, au secours. Nagumba ye, nagumba ta ta pièce oyo, ta pièce nagumbeli ta na banda ye awa 5000 euros. Omoni so na banda ye ndele omona bien, omoni yango. Ah, matata, eh? Ozomona oyo 5000 euros, badetale mabende banini, ozo comprendre? Donc moi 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 ntango asomba mwa pièce oyo na mbongo ne ya mawa, ya mbongo ya mama kabela ngai, bakisela nga, asela ngo makelele oyo akoya na pese 1000 euros na bi eh joyo eh atake na esprit na nga. Oh. Ah. Ah, donc ye moto asombaka yango liboso? Moto ya liboso to ba vérité. Ah. Ya ya ese yebi poche na nga mpo loba ke na oyo akona ngo pese 1000 euros bor oyo. Oh. Oyo akoya na ngo Sikoyo ntango osombi, apesa yo mpe 1000 euros yango? Aozwa ngo wapi? Écran télé elebisaka bato bilobela télé, bilobela na télé. Pas les hygiènes moko ateti kwa na monde ya forme. Mais donc Monde ya bilamba. Bilobela na télé. Siko ntango sikoyo nasombi boye, abi o ekomi nde boye pa moye biso nalati. Asombi yango, nasombi yango susu, abi o ekomi boye. Après ayasomba veste oyo. Mais asomba oyo, mais ya bana basi, nasombi susu na oyo eh. Te, me ngai nayebi veste oyo ezalaki na deux sortes. Te, wana ya Ezalaki bamomi. veste normale moko ezalaki na mwa libalizi te. Ya mwa balizite. Bamomi, landela yango mpe, eza bamomi. Oh. Ke tuna Ndeni. magasin, basimbi biso etouche. Ah bon? Basimbi biso etouche, asimba touche. Ah, me ngai namona Cyril Ekini alata yango kosima mibali. Te, landela, kena Bongo magasin. nayebi makambo na bino te. Yango kasi kende magasin, eza bamomi. Moni mpe bamaneke Oh. wana bapede. Maneke azalaka pede ti, maneke azalaka pede to maneke ata n'importe quoi. To yo sikoyo eteke saper fota na coup d'œil oyo oyebake oyo na osomba te, oyo na osomba, ozomona. Donc moni ti par exemple na boko nalakisi yo, ouais, pardon hein, natokama moke nsima, pardon. Catalogue yango oyo te, c'est pas ça, je crois que c'est ça, ouais, de là, j'ai là, bouson, moni bouson nalakisi yo oyo. Moni manikala. Oyo olati sikoyo. Atoni atoni na jupe non. Sikoyo imagine te, est ce que ata yo moko mpena okolata boye? Ata yo moko oyebisanga na Ah, jupe. ça peut pas les dire. Ozomona? Jamais. To moi moi sikoyo yango asimba touche, aso abeta bamomi ça se rendre compte oyo bamaki ata bapede, ozomona batouche. Ça peut Batouche. pas les Batouche. dire. Batouche. Mais sapo, ndenge natuna, na kati ya Paris eza na saper, eza na basaper oyo babangisaka sapo. Donc ntango okota na sali, bozwi deya bato mo na mesa boye oyo bakimisaka yo, olengaka nani, obangaka nani na Paris, na monde ya sape? Eh, Isabelle? Nga mpena nabanga moto. Eh. Eh, nga nabanga moto. Eh. Sapo va, sapo zela, pardon papa. Wil je wat drinken? Wat wil je drinken? Water. Water drinken? Ja. Moet ik water voor je pakken? Ja. Niks anders? Nee. Nee? Oké. Het is warm, hè? Moet je wat? Blijf hier. Ja, ga drinken dan. Alsjeblieft. Maar kan je zo op je bed gewoon gaan liggen, anders word je hier wakker. Ja? Tot morgen. Eh, excusez nga papa na ngai. Donc, question na ngai natunaki yo, eza na motu abangisaka sapo na kati ya Paris? Soki omoni obi oyo noko azosomba, azolata lokola kindoki, nga sapo pena abangisaka nga. Te, baventure basomba bilamba te. Ah, nga na bangisaka baforme. Eh, onga na mokomo na baforme oyo diable ti nayebi toka kino to batandaki na basaper naki le sel asomba nouvelle collection na basaper tout ya monde entier, toza na bangisanga api biloko mpe no mpe no mpe nalata yango te, eza nango wana. Non, nalata yango Oh. te, j'ai pas le temps, nalata yango te, nokende wapi? Ah nokende bon? wapi? Eleki ebele, oh. Ça Oyo faut les comprendre te. Bango tu baza babi ke non, ona élément dangereux, donc soki tomeki tozwa bakao, balingaka te, baboyaka, baevitaka mpo bayebi ke wana soki tomeki vie kobeba. Vie ebeba. Ah, mpena bamekaka te. Someki, vie ebebi, vie ebebi mpena. Mare mpe na palais abengani yo, donc boye mare abengani yo na palais, ocomprendre? Yango namona obeti lisolo ya mare. Sikoyo ntango bosombasomba basaper vi na bino basaper boza na, j'espère que oza responsable sapo, oza na mwasi, oza na bana. Ntango ozosomba bapièce, mama alobaka nini? Ebela bambongo ekweyaka na babilanga 5000, nayoki blouson 5000, mama alobaka nini? Bombongo ya ye to na moko atongo na kosufri, nazala na kosufri mpo nazala na moto. Eh, tala, omoni biso, omoni biso toloba nde nini epe bakongo sala zodiazo. Ntango osala lia lobi eza ya Nzambe. Donc tina kwani oza comprendre, tonamuka ntongo na baforce na ngai. Donc si s'agit ke naboma soki combien, etalika ngai. Suffit keta nango mbongo na yo te, oza comprendre? J'ai pas de compte à rendre, mais eza yanga moko. S'il s'agit toleka pum, naoloba nini, naotuna nini? Eh mama, ocomprendre te. Ça peut ne pas les yeux matata. Donc mama tala kaka na miso, tala kaka. Eh. Oyebi ke nabotama deya saper, sikoyo bobundaka nango. Ouais, de toute façon basaper, nayebi, nayebi bino nde bozalaka. Ata ozoloba, ata ozopekisa, mais soki mutu so otie esprit kaka na osomba, na osomba. Osomba, biso ya bongo osombaka. Même bapekisi yo, oyoka te, fo osombaka, mpo mokimi ezala pepele. Fo osombaka eloko yango. Tant que osombi eloko yango te, ozala l'aise te, ozomona. Bon, de toute façon biso mpe bamama to wana toopekisa te, mpo ntango place ozokende kolinga, soki oyebi olingi militaire, il faut soutenir mobali no na mosala naki militaire, alataka tenue ya basoda. Ntango yo olingi saper, il faut soutenir mobali na yo na propreté, eloko mosala mokutaki ye. Donc eza eloko moko ya bien. Ngai nasepelaka komona Sapo le Palesi, nazosepela na courage na yo. Continue toujours na idéologie na yo ndenge oza nango. Oza jeune mais teti ozolata. Omoni pièce oyo te, pièce oyo te, eboma makambo pièce oyo. Ah, Nzambe na ngai, bonjour. Eboma makambo su na nini, Sapo le Palesi? Ke pièce oyo, mwa mai amekango na magasin, ameka na magasin, mais abima nango te. Mwana mai su nani? Ozotanga kombo te. Petit nanga Cyril, petit nanga Cyril, petit na ndenge forme. Eki na so Cyril. Petit nanga, ndenge forme, na ndenge age te, na ndenge forme, petit nanga. Ndenge forme, na ndenge forme etambolaka bongo. Petit frère propre. Donc yomona blouson oyo, amekango, mabima nango te, 4000 euros. Oh. Amekango, mabima nango te. Oyo esa arrivaka mpe okoti na okoti, okoti legal, osali mpe direct to okangi mpe photo, mbosombi te. Oh, baza ebele. Bo masa na ngai ya Saint Denis awa, Patrick, asali même chose, akei na magasin, ameki blouson mo boye, abimi nango te. Donc baza ebele. Masa na Saint Denis, ngai ayebi moto azalaka na Saint Denis parmi basaper, Patrick Meka. Masa na ngai Patrick, masa na ngai na ndenge forme, masa na Patrick na ndenge forme danger. Ameki yango mbe asombi te. Yoka, sapaka libu munene matama, masa na nga. Ameki na ye blouson mpo ande korêver blouson ya star mo boye, ameki ne blouson yango, au final abimi nango te, esopi ye. Ya osambuye, ya osambuye, ya osambuye, babeta mikela te. Sapo de pas les petit mais costaud. Mwa mai esopi ye, ameki, mabimi nango te. Ata mosusu mpe asomba ye, boyebi te, aozela fete. Te te, asombi te. Nakende magasin, natuni na magasin, azwa yango te, ana mbongo te. Naye magasin. Bakopi ekoma. Ya champion te, ya champion ye mpena, ya champion. Mais na biso mpe, ye mpena Chine mpena makambo na ye, mais comme bakangi bafrontière, moye bakende ya te, coronavirus. Après nayebi te so bafongoli deya, mais ye mpena aoya nango. Mais bachinois, okoza na raison, akoya nango, mais bachinois po ye mpena champion. Ebela basaper ebele, toyebi ke basi mutu baobomba bango na monde ya sape. Tobeta vérité, omoni yo oza jeune moko boye, bajeune otimbela boulot, eza na bavie na bino bakulutu, mpo eloko na eloko ezalaka na baétape nango, mpo eza na bavie mosusu na monde ya sape. Ntango bango baolatela mosusu, biso baoyo tobotamai te, tozali nano na makati ya bacouche. Sapole mosusu ozalaki nanu ntango mosusu mwa mwana moke. Bavie ebele bakóma na système ebele. Bavie wana kala, bavie ya mikolo batimbelaka boulot te. Bango batimbelaka ke koshina bamomi kijigolo. Basi moto bakuvaka bango na bilamba. Ebele basi basaper, ebele basi na bango bakendaka Chine. Ake baboutique, exemple kaka lisolo ozobeta, ake boutique, ameki elamba, akangi photo, ale madame amemi, ake nango na Chine, babeti ngwanzu. Masanga mpena champion, masanga champion azwa ndenge yo akotona ba 2000 combien na 2022, azwa yango bope en raison. Blouson, eh? Azwa yango na 2022. Ozongo ba chinois masanga Patrick. Ye makambo na ye. Ye na te ba niwa mutu na ngai kati. Te ba. Eh, ozongo na 2022. 2022 dans 2 ans. Non, ouais dans 2 ans. Non même pas dans un an et demi. Ozongo. Ozongo ya système. Juste makambo ya corona esila. Eya. Eya. Bakoma kokatisa kati bazwa bakoma kozwa ba avion. Te mais moi faut besoin de basala ngo et toi moi temps. Mais ozongo na 2022. Ah. Ope en raison. Ozongo wa mutu na ngai. Oh. Masa na ngai ya libumu nene mabundi. Eh, masa ngai libumu nene mabundi. Masa na ngai pena. Mais sapo na ngai naloba tonto olobelaka makambo ya forme, toza toujours na idéologie ya forme, mpo bino basapeurs bolobelaka mingi mingi, guerre na bino eza elamba. Sapeur abundaka na forme, donc donc abengi mbila munduki, sapeur munduki ne eza forme, eza bitenzi, eza elamba. Namonaki ndeko moko boye na video moko ezocircule, ndeko moko alance défi na tous les sapeurs, afingi. Nayebi te monde na bino so eza mamonde ofinga na monde ya sape. Ndeko alati elamba na ye, abandi kopupula, leki bato, aza soki na combien de blouson, aza soki na combien de bilamba. Mais kotala ndeko oyo azolobela elamba alati likolo ntina se collection ya kaleleka, okoki koloba ni mpo ye alobi aleki bino tous les sapeurs na Paris. Omoni eloko oyo eza ngo simple. Mo yo mokomoso, oyebi mokomoso osala ndeni moni na palin. Oyebi te kaka pa John ye piano manteau wana apesi yo, pantalon wana apesi yo, ofongoli ka écran, obandi kotumba. Oyo comprendre, bandi mpena kotumba yo le palesi toro, mokili eyoka yo ti. Mokili eyoko, mokili eyoko sikoyo. Mais le problème, c'est quoi? Yo moko teke mutu, ntango sikoyo video wana esila, ovandi, yobi ah, moto wana ofinga, oyebi aleki nge. Ah oui. Eh, aleki nge. Ah, bona fingi ye mpo wani, po yo moko oyebi kono danger te, ocomprendre? Yo moko oyebi kono danger te, mais olingi opesa bato image moko boye, mais to mpe bato baotala bayebi ke oa mpe danger te. Mais comme ezaka bamino ya Facebook, baotya bagene, ozo comprendre, po ezala nango. Mais na temps normal pena, ouais, temps normal pena, baaventurier batika kosambrie, babeta temps normal, bakima ba nouvelle collection, ça mpenza mamofinga te. Répondre ya ça mpe ya mamofinga, ça mpe ya réalité. Eto na obeta na asola na yo directement, il faut nazala comment nakoloba, même so même so natangi kombo te, mais faut na préciser bien ke nalobela mutu oyo mpona oyo ase sentir mabe te. Ozomona so tuona ekomi bamélange la osambuye, donc c'est comme si ke osola na nzete. Donc nde na comprendre bien, na monde ya sap, po ekozala motu mpe alance défi neti Manuela Kitoko bo natelemi, nalati ndenge olobi, ah, Chimene Kela bakelos, naleki yo na forme, sapo naleki yo, kingani naleki yo. Sikoyo ndenge omi mpo ngai na omona osomba bacollection, obimisa balare, bomiyebaka mpe niveau ozalaka mpe otali mpe motu moko alobi boye mpo otali opese oyebi oyo niveau te, ayebani te. Mpo ndenge nango mona osapo mpo répondre motu, fo motu wana ayebana, ozwi mpe biographie no, olandi obi motu ayebana, sala mpe atika mpe baarchive na internet. Nayebi te, omoni ngai lelo bato ebele, omoni Cyril wana, ngai nafula ye, ayebi. Oh, Cyril Akina. Ngai nafula ye, ngai nafula ye parce que olobi. Explique biso toyeba panza teke yo fula Cyril Ekina. Nafula ye parce que omoni ngai nabeta deux génération, naobeta na se, naobeta likolo. Oza comprendre? Donc naobeta na su na série, nabeti na série 9, comprendre, tina 2000. Oza comprendre? Tina 2000, tina 2000, 2009. Après naobeta su na série 8 mata. Ozomona ntina ba 60 ans tokei plus même, ozomona. Sikoyo bata likolo na ya se bazwa temps ya kotala nga. Ozo comprendre? Sikoyo jeune wana, masa na nga, petit frère na nga wana Cyril, ye azalaki kaka na bato moko ba série 8. Série, non, nata série 7, série 7, série 6, bato yango ya série 7 wana ya moko moko wana. Sikoyo ntongo nga nayebi mpo napesi makambo na bato ya série 8, baomi mpe kotala ye na faveur na ngai to na tire ye mona oh, kombo nani kombo nani yango ma atie, abeti mpe na internet, ah, afinga nde ye. Mais sapo kofinga ke te ko sape ya mole bongo azalaka te, sapo sape ondie basketer e sapo sape ko lisoko monene bongo na te ata akushe mpo asubaka. Ozomona, donc napesa mwa mai makambo, mais c'est pas grave. Yango moni aire moko nalinga mpena okota bakombo na bango te, yoyebi kaka. Mais ya monde forme, ntango ovise aussi. Tosolelamba sans rancune. Ouais, ntango ovise aussi. Ye ozoleka na caméra, faut assumer. Ouais, ntango ovise aussi, mpo bato bacomprendre que non, ça po babande kolobela hotel, ozomona, na ndenge afuti, na ndenge mabe te, mpo bango tu wana moto aleki nga aza te. Ocomprendre, na beauté, na makambo na bilamba, makambo tu, moto aleki nga aza te. Bango tu, moto aleki nga aza te. Oyebi eloko olobi eza mpe ya solo. Omoni sapeur, omoni elamba, oyebi ndeko na olobelaka toujours. Nazongi na video mo namonaki ya ndeko mo alobi, mpo lelo nalamuka, eloko eyambi nga yango wana. Omoni sapeur, ntango babengi, obengi sapeur, omoni neti kotala sapo de palezi bogar boga mobala molai. Ntango olati elamba, yo nde moto olati elamba, elamba elati yo te, opesa na elenge elamba, opesa motu na elenge ya kolinga moshino. Soki eza na motu mosusu alati elamba ndenge alati na ye mo, ndenge abimi lokwa fazer, lokwa shege, aspect likeleve. Donc sapeur azalaka boye, sapeur azala na aspect. Après biso fo bake non, alika bon adembela nsima basapeur kaka mpo kaka bamoni kaka ke baye paza sapeur. Mais en vrai boule to guerre, akona obunda te. Omona guerre, akobunda te. Obunda guerre ndeni? Okoka te. Omoni ya YouTube na ya fara fara, ya deux choses différentes. Ngai nakuwa na betu na YouTube, na fara fara nakuti na boye, osepele, oza desi te. Même na betu, même fara fara tokuti na betu fara fara na ndenge forme ya bitumba te, nabunda te, ozomona. Te, forme na ndenge bitumba, sapeur abundaka na forme na elamba. Te, tosi mosusu akocomprendre na ndenge na ye, mais mosusu nakobagare na yo na internet. Soki tokutani mpe na fara fara, fo bongama nga bango tu wana bani masanga Saint Denis, masanga Patrik, nabeti ye bakao, oza comprendre. Petit na nga Cyril azo bakao na toka bakarabashan, oza comprendre. Mama solo na otepeta trésor kuta alembanga komosenga bapardon. Donc pour te dire que naza motu yanga abenaka maforme, nga moto aganyanga te, moto aleki nga aza te. Ozomona, moto aleki nga aza te, parce que lo trésor omona sapo sapo sapo, mais na télé osala yango te, mais na kuzu sapo sapo, mais yebi kaka ya mama forme. Donc yango nalobaki, nalobaki nini, ndenge eza boye, faut bajaponais babunda entre bango. Bajaponais ozo comprendre, nabaki en fait nabundeli bajaponais mpe moi trop. Nga na japonais te, na italien, comprendre, na japonais te, naza italien, na japonais te, naza italien. Nabandela yango, nabundeli bajaponais trop na makambo ya forme oyo, ozomona. Mais nabaki kino comme baotanda collection oyo ya hiver 2021, bitumba japonais nakota te. Comme ça tota bajaponais yango sikoyo esukela bango ndenge nini, mpo na le sel nabeta na baitalien, nabeta na bajaponais. Mais ok, bilenga bajaponais naa nanga japonais te, nayakaka mpona asala intervention kaka nde ezalaka, oza comprendre. Mais masa na ngai ya japonais Trésor aleli mwa trop. Natie mikolo message ekomaki, natie na se, natie na se, natika bango bajaponais bapotana maintenant. Donc rendez-vous na 2021, namoni. Mais na mito oyo natiki na bamai bajaponais basala makambo na bango nanu, ozo comprendre. Ngai na bango rendez-vous kaka na 2021. So namoni Trésor oyo wapi oyo ozolobela? Batrésor baza ebele. Nga ngando, ngando toaka sapeur. Ngando, ah, Trésor Ngando. Ngando aleli mwa trop, o comprendre, aleli mwa trop, aleli mwa trop. Moni ya mo fo ozonga moto, ozonga moto wapi na masa na nga pena to mpe makambo ebandaka pena yaka. Soki eloko sapo sapo, ozomona eloko tu fatanga perso mpa na ngai de palezi. Mais yebi kaka nde makambo ezalaka lelo, tosala ensemble te, alelaka trop, akoma kolelalela trop, ozomona. Mais c'est dur, hein. Mais bon, là natina bajaponais babunda baguerre bajaponais. Ngai naataka masa na ngai Cyril, tokende makambo moskino mpo la asombi te depuis batande, asombi te mwa mai. Mais oyebi te, mpo mikolo balobi la mosusu abimi te, apelisi caméra te, la mosusu bapiese evandi na palin. Te, lobi eza na Italie na Moskino, asombi te. Nauti na Moskino, botika kokosa. Lobi eza na Italie, abombi, asombi na basolde, abombi mpo ayebi ke soki asombi yango awa na kosomba yango, ozomona, lobaki akosomba eloko moko boye, abombi na ndako, azela solde esila, reprendre, mpo ayebi ke na kozwa yango su te. Mpo nga naza na ndeko na Italie te, ozomona. Ayebi ke bon, ndenge eza wana, eloko eza magasin. Nasombi yango, Esprit Céleste akezwa yango. Alors nasomba, me nabomba na ndako. Ocomprendre? Ntango solde kosila, après la nde akoya nango. Tosola vraie vérité, ozomona? Donc c'est ça. Mais na miniti mpena asombi te. Après ntango so na Italie asombi, abombi, mais aozela nde solde esila mpona abimisa yango, mpo ayebi ke soki abimisi eloko ya kala, ngai na wana yango suki, mpo eleki déjà, mpo ayebi ke soki aye na plein de saison comme ça, oleka te na obloquer ye. Omona, na obloquer ye, aleka te. Ndeko moko boye akomeli biso. Nalingaka, nalingi na répondre na question ya ndeko wana na place na yo. Namoni ndeko moko akomeli biso: makambo elamba esi esila kala, bato bakóma kobule, kosomba bandako, kosomba mituka, kosomba soki banini. Makambo elamba esilaka te. So makambo ya bilamba esila, mbe totambola mutakala. Merci. Donc Congolais, eloko na comprendre na Congolais, Congolais aza motema mabe, Congolais aza jalouse na baninga. Mutu mosusu amona asepelaka na bapièces sapole epa les olati, mais aa nde na makoki ya kosomba. Aa nango te. Congolais aza motema mabe. Ndeko oyo okomeli biso oyo, makambo eleka te, eleka te. Eza lokwa joueur. Ah, makambo ya match, tobayaka yango te, tobayaka bale te. Tobayaka football te, bale ezalaka kaka. Bawana bazokola ya sika, bazobima. Donc monde ya bilamba eza lokola sport. Ngai nabengaka bino ya lokola mwa sport na bino, métier na bino moko boye. Bato balinga propre, propreté, alati, baolobela eza nini na bino? Eza makambo na bino, makambo ya bilamba, propreté. Donc bapapa oyo maku tomona basala badeli son âme repose ape, baking Kester Emenea, donc omona baniarcos. Donc eza eloko moko ngai nasoutenaka bino, nazalaka nsima na bino. Mwa mobali na ngai aka fier na ye ntango alobelaka mambo elamba, akoti na esika, abeti mpena papapapa, basaute, spectacle. Oyeba to bayebi yango to abengi kosaute. Mais na monde na bino ya sap, namona sapo obeta yango baspectacle tatatatata, bobongisaka bafeti. Donc zala toujours na idéologie na yo, zala yo. Nzambe abakisela osusu makoki. Si si. Lisusu bilamba ebele. Amen. Congolais alobaka na jalousie. Donc ndeko oyo ovandi okomeli biso, oza jalousie. Soki Sapo de Pale eza somba palin, mpo ntango moto aobimisa deya 5000 aosomba blouson, veut dire que baterrain na Kinshasa ekóma nango 1000 euro, ke osomba mwa palin, mwa terrain na yo, bandi kotonga malembe. Donc eza nango je moke. Donc moto na moto ana eloko nalingaka. Yo olingaka kosomba bavoiture, moto mosusu alingaka asomba bamapangu, moto mosusu alingaka nasomba, abombaka na ye babiju na ye ebele na kingo. Donc moto na moto ana eloko ne alingaka oyo esepelisaka ye na vie. Donc ndeko ozolanda biso, Sapo de Palesi, elamba esalaka ye plaisir. Akendaka bulo, aboyi ne koyiba, aboyi akoma gigolo, akendaka bulo mpo asomba elamba na ye. Donc félicitation, ndeko na nga. Biso tokoma okoma na biso na suka. Sapo de Palesi, nayebi te soki oza na eloko ya koloba mpo na bato bazolanda biso. Eloko na nga naloba déjà, merci na yo ndenge oyambi nga déjà. Donc et puis mingi aloba eza yango te, eza kaka ke basaper. Donc tobeta forme na banorme, et puis forme eza yango eki impolitesse te. Oza osobi babilamba na yo, bon, okoloba oyo tosinga oloba na yo mpo eza babilamba na yo, mais ezala babilamba moko mpe banorme. Ozomona, eza babilamba oyo ya banorme. Et puis donc voilà quoi. Après yebi kaka quoi, je suis toujours là. Donc Moskino ne tombera jamais. Donc Moskino natikaka nga moko. Donc lelo ntango namoni biloko ebatami ebele na nsima na yo, kolakisa biso na tikeli. Namoni babiloko ebatami, babiloko ebatami na nsima kuna. Zwa ata na oprésente biso babiloko ni ebatami na yo. Babiloko moko eza ebele. Moni oyo te, nango mpe 2018, nata yango mpe su te oyo. Ah, kitoko, bacollection ya bien, Sapo. Yango na pantalon yango, mais nata yango su te, nata yango su te. Oyo mpe ya 2018, hein. Moschino, ouais, ye mpe nata yango su te parce que temps eza te. Bozomona, Sapo epale. Mpe to na lelo na ndenge moko osakaka te na ye to pièce yo nde ah ngai ye moye pièce o. Donc ozomona. Kitoko makasi. Ouais. Sapo de Palesi. Namoni moko ezala awa. Awa eza nyonso oyo oza nango to omemeli biso kaka mwa ndambu mpo te? Mais so nyonso, mais ebika lobi na otravaille mobulu ti oyo eza kaka badétail ya mike kaka mpona ko yebi kaka etaki saper. Faut démontrer yalo lokola oyambi musicien, oyambi banzembo tout album, ozomona, oyambaka mwa oyo eza important. Après voilà quoi. Si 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 si. Oyo nde naza wana nga na Maître Gims. Oh, blouson. Kaka nga na Maître Gims, toaka nga na ye, mosu aza nango te. Ah, Cyril Ekina ata nango te? Azwi wapi? Azwi wapi? Aoyiba te. Aa nango te. Nana kwa ngambo na Maître Gims. Aa nango te. Tanso ameka mabima nango te. Po misu ameka na bango mabima nango te. Ozomona. Donc yo na pantani pe yango oyo. Ah complet yo yo zwango mobimba eh. Nataka ba ensemble nga nataka ba ensemble. Donc voilà quoi. Oyo eza kaka détail kaka donc voilà quoi. Mingi olobela yango te lobi ba boulot tongo tongo susu. Donc voilà quoi. Nasepeli sapo oza na mwa bato oyo kopesa mbote tokomi na biso na suka rki lobi okende boulot na libere yo. Ba mbote pena bon mbote kaka na Don Sambi Léopard donc ya Kalambayi ya yebi ya idéologie ya Kalambayi et puis mbote na nga na Chimène Kiala mwasa mulaya makasi taille mannequin donc ya boye bazwi wapi so le fungi epesa zuwa te donc Chimène Kiala mwasa mulayi ouais bateka bateka moko na ba John Sambi donc mannequin et puis mbote na nga na Ziko Pale Ziko Pale diable moko amona forme hein? Ouais et puis Bouska Tropa Ndus Kisema et puis voilà quoi et puis mbote na tout le monde oyo bazali kokatola yolanda na biso mbote na bango quoi donc esi nango bongo mingi olobela nango te puis merci na yo moko ya biso. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.